bandeko na ngai ke bozala assurance bozwa protection ba assurance ezana ngo ebele ata ba papa ba mama o basalaka okozwa pa assurance moko boye so pa mpo beli okokosala te assurance soko sunga assurance assurance vie ezaka lokwa ndengo zo préparer terrain pour na bana na yo parce que tozo mona neti mikolo ba matanga eleke bele okosala cotisation ya wapi okotika ya wapi tozo sala assurance vie eza très important bande konanga eza très important. S'il vous plaît, tout dépasse à la on a ma camoebele, tout dépasse à la bilamba. Mais si vous êtes au fi bilamba, on a te kundaote. Nini bas, tout poussaka. Tout sera en bas, sirens, pour te banga la police nanzela. Tout banga mbila à télé, mais on a ce qui est car, mais on a sirens, ils ont la tarcité. Et bon, vie à yo, mon connu, quand on a sirens, te pona nini. Lobby pour recouvre à peine, à l'obité que recouvre, mais on a un seul exemple. Ma famille, toi. Welcome back to the Anita Mavita show. Mbote na bino nyoso tu partout place bozali. Happy Sunday everybody. Dimanche elamo na bino nyoso tu. J'espère que journée ezoleka bien, journée pe ekosila bien. Sanaka kosenga bien nenge na mesana ka kosenga. Please ba famille na ngai, bobo sanate ko partager video na biso, bobo sanate ko share pour na baninga msuba bénéficier. Please bo click na cloche na loko enzo bima loko le ngonga wana po soki to sali ba video na biso asika bo ratakate. Please ba fami bo yede biso na ko partager ba video po batu nsusu bazara makasi penati na mamba ba YouTube oyo mamba ba WhatsApp metan oyo tindele na WhatsApp afinika place wana ememye mba moko direct na Anita Mavita show ememye mba moko na YouTube oyede epe po makambo to lo sala ezo yede kamem na ebite soki depuis makambo to bandi deja nan to yede mutu moko te na komunote na ebite. Please bo yede biso to mona rakoto bazo sala ba vidéo ba n'importe quoi ba tu bazo la ba mitaka na mon bozo partager mes vidéos oyo eza ezo po ezo ko aider biso ezo ko aider communauté na biso ezo aider ba vie na biso ezo de ba santé na biso mais ba tu bo fanda ka difficult po na ko partager. En tout cas, nazo senga na bino please bande ko na ngai bo aider bo lembate bo ebinga bien awa na Anita Mavita show to senga ka na respect nyoso tout na ki impolitesse. Please ba famille bon continuer ko partager ba vidéo na biso bon tine de la batou ko gardan ko yo moko te ko za la gridité o gardan po na yo moko batou sou pe ba bénéficier te na tante o besoin na webinde ba sala raté to za na ba na biso ba ma casse na mama ba phone o ba ma casse na technologie senga mwana a ya ka edengai o partager ngai vidéo ya Antanita a o boya te mwana o sa elonde ko na combien de temps e zo yo. Ba 1 minute, ba 2 minutes, ba 2 seconds. Hein? Que yo au bout, yon ko partage vidéo na ngayi. En tout cas, vraiment, et ça passe hier. Tout le baki bien sûr que mouton se loka bien na communauté. Il faut ko aider, il faut ko bete la mouton maboko. Il faut ko encourager. Tout le monde a ba vu. Andeko, na bonde libino. Merci vraiment na sisa na ngayi. Ani monoko. Merci pena ya pona ba encouragement na yo. Nzamba lola apambola yo. Noli Bacha. Merci makasi vraiment Noli Bacha. Mwa mama pasa. Mama bana na biso kwa. Wana mama bana na biso Noli Bacha. Mwana malamu vraiment ma darling sisa. God bless you. I love you so much. Aura takate vraiment ya ko partager ba video na biso. Ya mami ki akelo. Tata mwa sabana wumela na pesi bien souba merci na ba obozo partager na ba obebo partager te nzamba lola apambola bino lelo na yoko songa souba famille na ngai li solo na lingto so na biso oyo eza po na bien ba vie na biso oyo eza po na bien vie na ngai moko na vana pe na vie na bino toza na ndeko na biso na kombo ya Cédric Wasi. Cédric Wasi azalende ndeko na biso congolais o asalaka na compagnie basalaka pona life assurance pona assurance ya vie ba famille na ngai.
toti ka comportement wana ya kolobaka ke na kosala na life assurance te po ebenda ka liwa wana ezali mentalité na biso ba africain ndenge to raisonnaka mais lelo to en Europe te ko comprendre ba réalité belé na ba maladi oyo na ba corona oyo na ba maladi belé bande konanga semi et tozaka na ba assurance ya vie na biso to protéger ba famille na biso to protéger ba na biso to plan fitir na biso e rozala malam Tomo na raba mindele sa somba libulu na ye, mindele sa somba serke na ye, mindele sa plana vi na ye. Menazo batele ke toko manti na nivou po ke sombi serke na ye ke lobito na kufa te, ti na nivou anande te. Me ka mem life assurance, bo ye baka. To save a bambongo, to save a mbona bank. Me tan toko maralikambu moro boye, to etiliza a mbongo wana. Me sko soko okoti sara life assurance, lelo za piaka. Obenga Cédric était oui mais c'est que Cédric bendi na ngata mo 1000 livres mo ben mo 200 livres mo ngai na sombelo to sala ngote pozo mona wa ezelo kola mbongo moko zo bomba penako e bimakate lobi boy god forbid na kombwa nzambe to kufa lelo te mais lobi boy lelo e yeliyo orotika bana nini yo mbongo zaki na saving so sala ki bana na yo orotika bana nini ndeti batu msuba lobake ono na kosala te poso ki na kufi mwasi na nga konginda obe na kosala te so na kufi mobali na nga konginda arotika ko reunion na basi misusu obi otika reunion na mibale misusu soki to rezone makambo wana to rotika la kosala eloko te na vie to kipe makambo wana te poso moto kufi oke na ona yo kena na lolo kiko ambiance na kuna na lola okiko kutu kosepela kuna na kimi obosa ni banyongo nyoso zaki na ona vie batonde batika na se bon ni batika na problem Mutu ni nangosa nginda na mbongo nguba pesa batu na siransi. Mutu ni nangosa toyoka ya koma mutambongo wa bonga na vi nanya ngo azana ite. Eza akaba mbongo mboka kapo ye edeba kunda opo na nina ba nina ba nina ba nina. Bandeko, na yeku ankuraje bino. Na yeku ankuraje nga imo kope loko la bino. Na zaki pe na comportement ndenge to rezone. Kata kibiso ba frike. Nga ipe na ndenge ko rezone bongo. Melelo siko ndenge na yeku swana bino. Ba fami na nga ii. Totika moli mwana. Totika moli toza la integre. To yebe la fitir na biso. To rezone kaka. Ba vwati ikut oto pusaka. Totika ngo ba sirans po to banga la polis nanzela. To banga mbila atele miso nanzela. Suki karme zana sirans zana tarsite. E bongo viya yo moko niko tango a sirans te po nanini. Lobi po kukufa pe. Na lobi teke kukufa mena zolo pesa kake example. Ba fami to yebe lela. Assurance zo tia onga mbongo zo futa wana na ebite za na ba priye belende ka boso wana ndeko na bita musa na ebie eloko abie na zo sepela aosa na makambo na lingala azo ede batu na lingala normalma ayaka na banda kwa batu me loko na napona loko ande toza na pandemik oyo toza na kata konfinema mwaya na nda kwa batu zate lono zo sala azo sala ba video ko Alors, bien la vidéo, bosali maramnyo soto, bien bosali na zoom, kande mou nyomo bo jè yango. So, ye ba ango zo tiyan eko edope, soko zo bela, soki po zo bela, ova nanda ko salate, bango barando futa yo, nabi no kono yanda ko obese na mortgage, bako yede yo. Eza ka po na liwa te ba fami na nga, to bo sanan liwa. Oko zapi na maladi moro boye, omo na ke NHS ezo ko delay ti ba traitement na yo, oko keno pe na privé. Boye ba pi mikolo yo ba concentré trop na corona oyo ba tu misusu ba te bona ba waiting list faut pas ça ba opération il faut pas ça ma bébé ba pesa mon chance ité pour parce que ba concentré na ba encore pour na corona oyo mais yeso za ki na life assurance to foot pa ba tu moro boye au moins tu que ba yedo que son traitement non rapide famille to za ki di ba te to yebela ki di ba te bande ko na nga na zoe bisabino ki di ba te Le batu msuba lingra baloba ke na lingaso na kufi ba kundanga na honneur yo zaki na life assurance te na saving no loko izate ba kundu na honneur ngo na ndenge nini ba kundu na honneur yo lingra na ndenge nini mbongo izate e koma baba ndo kosengela sengela ndenge za la kaka eza ka même bien te otiki batu na stress yo kufi na le nozo na leze motiki famille na stress na lobite ke ba kote ba sala kote ya sote ndenge za la non Na famille na yo, na communauté, il faut to continuer à cotiser pour eza culture na biso, eza ndenge ya culture na biso, il faut ko aider. Mbongo wana bazo aider wana, yango ko aider msuba somba biloko batu balia, basomba msuba jiba masanga. Mais non peneza bako mako stressé ndenge ni ba okundela yo. Eza quand même propreté. Eza quand même propreté.
surtout na batu oyo bozala ba mama na bino de na kata bandako mama deja koli a kombi de jeune na ba 50 ba quelque faut bande de ko yebira non bon moi ki eh mama na biso ko monke de na ko kola il faut bande ko résumer mamba life assurance mais ba tu msuti lele bozaka na ki diba au moins na mama mukola kufi a bo excusez a certain assurance a certain life assurance té à cause d'un malade mon bon mais place non que ça traitement ya privé mais bozaka ki diba ma famille tala toza ki diba ti toza na pe ya rolamuka eh toza na pe ya rolamuka na okende nange belete na okende nange belete eza na bande ko msupe ba sali na ba sali ba vidéo ba ku encourager kaka batu pona mama la assurance oyo na ocha bango bolanda bango et puis bolanda ndeko na biso Cédric yemoko a expliquer marambo life assurance ndenge ni ya sa elango na zo yebisa bino aza série na musa na zo sala na sali ba research na tamboli na soyena quelque batu na soyena batu ye place a l'écrit yemoko ta yeba kite na tuni na zib information aza vraiment série aza bena série na musa na zo sala azo yede na zo des témoignages na famille moko ba kufela ki Cédric na timiné ba servi bango bien vraiment na yebisa bino matate zaki ni pour mes ala kite batu msu bo mo na bango na ba sa bala fasira sana ba na bango seriété na oui se même vete ba seriété batu msu ba lobi mutu bo sa ila bango assurance et comme ki jour ango ba comme ba te be compréhension na na tina ko tanga ko ba te mena yebisa bino bo za la bike bo faire attention na batu msu bo sa ila bala fasira soyo Cédric oyo a sérieux pena ma bo sa la ti bo moni nga na vande na ko lobela po na Cédric obio ti moni ba ndeko ba lobela po na Cédric donc to yebi Cédric a oso a musa na e bien a za sérieux a za avantiété a yebi maramba o sala yango na zobi sabino please numéro na ezawana a za pe na YouTube boluka Cédric bo so na ndenge na bino moko biso pe to yeba teke bo so ola ki bo sala makam na bino moko yamana okene musak musikate na tiki boyo kabande ko musu e pou boyo ka Cédric yemo batatana ba mama na nga le mbote na bino lelo komo na nga Cédric aussi na za mwana na bino pe na za congolais na ilelo e pa na bino pona na ina solo la makambo ya assurance makambo ya protection makambo ndeka na communauté na biso bande ko ebele ba banga ka assurance o ebenga ka liwa assurance sa la boye bana ngena ka ko eclaircir se bino ko pe sa bino mo clarité na makambo assurance o moni na kone ka bo ke ni mona ne ngembo ke zo ke na ba covid na corona awa ba te bande ko ebele ba zo ku fa ba zo perdre ba to ba cotisation pe comme mo mo bulu pe mi sala pe mi kolo na pandémie na crise bala ke ti mona bonga na linga ina ko aje bino bande ko nangai ke boza la assurance boza protection ba assurance ezo nango ebele ata ba papa ba mama o basalaka okozwa pa assurance moko boye so pa mpo beli okoko sala te assurance soko sunga to futa ka salaire nao mbongo na ezo kota kaka net penza ozo bela te po mikolo pe ba kampani ebele ba pesa le susu salaire te soko zo bela ozana ndako ba futa kate biso ko na assurance na biso vona ba produit to ba income protection et ko protéger au salaire toza la peine au ba benga coach for in so ko beli maladie critique ba maladie ko la cancer stroke ba demon ba diabète ou ba ma et même biloko mususu donc so ko beli eloko papa mama biso zo na assurance o eko ko sunga o eko ko futa mbongo pour futa traitement ou bien so ko pour faire no NHS ba sunga o tango NHS ba holanda o assurance wana nde ezo futa so ba bill donc ko fa na ndako mbongo ezo kota kaka tapena assurance vie eza lokola legacy omoni batebele baloba kaka kena ngai papa nanga chika kenga elokote nga mama nanga chika kenga elokote papa mama c'est pas parce que yo batika ki yo elokote que yo poko sunga bana na ote omoni génération kalana génération sikaza différent yo nengo za boy yo za na opportunité za na poto a za na Angleterre sunga famille oyebi que non opesi famille style de vie soko lobby aux eu problème ça la peut que famille base à la bien soko aux eu problème au sungi famille base assurance toi peut pas assurance andako moni to suma ka biloko cher to chaka andako mais aussi au cancer par exemple c'est comme fleur des allées soko mbule beti mbula wana par exemple et baby si andako baby sur bakiti et quoi na tv et ko bibi sa biloko belé na chambre na douche biloko ko bibi pena andako assurance c'est ko sunga soko loge baby assurance que au futa pour remplacer et l'eau qu'on a et bébé
naba obaza pe naba ndako building insurance. So ki nandako nao fire, anything ko happen nanda loko mo restaurant nandako nao assurance e ko sunga. Toza pe na assurance medical privé. Tala kana ba NHS o mikolo oyo kaka ko kene na hôpital te ke ba na ba hôpital wana ba docteur bazoboma kasi docteur azoboma po soko ko hôpital lelo na tongo Joseph na après-midi Gilbert na butu Josephine. Donc ba chance kaka. Mais soko za na assurance nao privé. Ozu traitement nao privé. Ozu problème na tongo za Joseph. Na midi Joseph na butu pe Joseph. Ba pe sa ko consultant moto moko okipe yo azo sunga o na traitement na otu. Na yebi ke prix pour l'assurance médicale pour za privé za local la luxe. Eza moins cher, mais to futa comme pour na ba car insurance. Car insurance ba to futa ba 180 ba 200, to futa ngo pe na donc na sans problème. Soko tuni o te na futa assurance ka pour na kumbaka. Mais tant ozo kumba nani moto azo kumba ka na yo, eza nzoto nao. Ce qui nous a fait, c'est combien nous avons investi pour nous et Sungisama. Combien nous avons fait pour ce que nous avons fait, le docteur, le kipé, combien nous avons fait pour le traitement privé. Nous avons fait un peu de protection. Nga komo nanga Cédric na za mona na bino na lo ba appel ingala moni ba assurance pour pour que na banque on na za na assurance na banque et ça la nini ba osonga nga soki na ju problème té assurance za boité assurance faut préciser soki na kufi soki na beli soki na perdre musala soki biloko na ndako et baby yo c'est quoi assurance na osana ngo wana ezo couvrir nini soko yebi té loko assurance na ezo couvrir ndé konangai nga na za prendre sunga ben ngai ou bien contacter nga ozumo na email nga na numéro de téléphone pesa nga coup de fil nga na ko sunga na ko edeo na ko edeo chaba assurance na on a place à bien soko za nango déjà c'est bon na za pe na adversaire belé ya ba congolais pe on a ko tinda outside London anywhere mikolo kuto ko banga na hote to zo objet to kuta na te pour to changer système na koko sala ope na phone kaka na kutani na on na solo na on a phone meto sali zoom ata ma solo na phone soko se pe na ma solo nga na sungio na sali protection ba o to bazana ba bana to bana oza mwa mayele to bana kuvre ba famille na biso to bana préparer futur to tie makama ko non nga moto sunga inga te mon cher ata yo ba sunga ki ote papa mama yo sunga mwana po yo ne oza boza na poto parfois papa za gine na Afrique makama assurance a habiter réalité Afrique na réalité a poto za différent au moins to yaka na poto wana to tangaka ba réalité za différent. Na Afrique to akufuta council tax te. Awa na UK to futa council tax. Okoloba te kana ngana Afrique na za kufuta council tax te ba okanga. Il faut futa council tax. Donc ezan makamusu to zake na ngona Afrique te ba papa ba mama ba ndeko na ngai ba brother to sunga ba famille. Awa to zana poto vie changer. Changement ezala pe pona bana. Changement ezala pe pona future. Changement ezala pe pona lobby pona bana na biso. Bango pe bazo mayele bango pe ba mana osunga bana na bango. Kosunga ndeko, kosunga famille, kosunga mwana, eza très important. Nga mwana na bino, naza pre, penza, na ede bino, na sunga ba famille, ba mama, ba papa, bo benga nga, naza pre, na ko ede bino. Nza mba pambo la bino, journée malambo. Merci beaucoup. A très bientôt. Allô, bonsoir, bonsoir. Moi, c'est Maman Colette, Maman Colette Bagula. Je suis infirmière, I'm a health professional, and I'm a Congolese woman. Kole to bangaka assurance vie na bando so na mutu moko lo biote ko zo assurance vie nezo ko zo mi bende la liwa. Non, c'est pas ça. Mundele akanisa bien, c'est la même chose lokola ndenge na ba Afrique ezali parents azako kola azako. Et voilà, comme je disais, za lokola ne ba parents na biso na Afrique ba boko la biso parents oyo nyonso azalaka pareil bien na bi parents mabe azate mes parents oyo atamona musika ezaka ki azo préparer lokima lupango na ya otiki la bana na ebo ebo aponi mukona okufa ba kuna na sima lupango na kuna bo apona na cimetière ba life insurance assurance vie ezaka lokola ndenge ozo préparer terrain pour na bana na yo. Parce que tout le monde est Mikolo, ba matanga eleke bele, oko sa cotisation ya wapi, oko tika ya wapi. Toza la rateke, tango fandi bwe, bano to bota, to bota ba monte po ba futa biso. Eza benedisyon tango boti ba anon ba koli, ba ko look after you. Mais, le lo tozo mona ke la vie ne nous appartient pas. Vie Mikolo mokide ko mokende ndenge moko boye, makam nyo toko moza la surprise. Ndeba msusu se komi, loe la fichon, soka yebaka, si je savais, il fallait qu'il na préparé. Eza bien kozana assurance. So,
bako zoyo en charge bako kamata mbongo na yo wana selon ndenge boyokana ka soki premium na yo eza 70,000 soki eza 50,000 bako ki kozwa ba bimiseli yo yango ou bien ba aide na ndambu o se faire traiter to soit o zwi mbongo na yo wana po misuso na ku fanatique la yo OK o kamata o bimisi yango avant yo pe o enjoy na ngoso ko lingi tout comme lelo soko kei Bana no batika la kosufrite partner na yo bana no masina atika kosufrite bakamati mbo na ndambu batike liango ba sokipe na matanga na yo na kokunda yo mususu batike li bana soko pona ki batike na mobali na yo to masina yo batike li eko sala nini vice versa tango ozo assurance na bako kali ka assurance vie ko kali sara teke yo na otike na mobali na to otike na mwana wa ko oyebite nani na bino mbali ya kokende avant Tout comme penga na ko kendele lo avant na tiki na mbana wala bana tout comme soki ya ki avant God forbid vie eza malamu dans le sens où lelo kana ne botira ba saving pour na bana lelo tang na kozala ka te tang na kozala ka boye na ko tiki la bana na quelque chose eza ndenge moko et une peur rien pour soki vie eza ndenge belé o kozo assurance na yo o tangi police na yo o yo poni ata ya 10 livres zali ata ya 20 livres zali toza la ka préparer na makambo assurance vie Et ça, l'assurance vie, mon sou, c'est ça, que si on a une maladie, on a une maladie, on a une maladie, on a terminal illness, on a une terminal illness. Donc, la maladie, on a une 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 maladie, happy new year na batu o nyoso to mona na kite pendant 2020 batu nyoso o to kuta na kite na ngina wish bino kaka ba happy new year nzambe ya lola abate la bino lokola bate le biso to za toujours en vie donc to continue kaka na ko bonde le pakolo po to a continuer na protection ya ko bate la biso sans plus tarder na royan le lo video pendant na yeko lobela kosunga pe kopesa conseil na communauté na biso communauté na biso tozara na ba problème moko ebele soki mutu akufi donc li solo pendant na yena ngo lelo eza pona assurance vie donc life insurance pona ba o peut-être ba comprendre te donc assurance ya vie eza nini assurance ya vie eza place moko ba salaka compagnie ba compagnie za ebele ba salaka pona kobomba mbongo donc eza kola to salaka mwa ba papier moko boye muto koya na nda kwa signer se yango a expliquer yo nini a pesi yo ba montant oyo ko banda kufuta na fin du mois donc tango zo futa montant na fin du mois ezo ke ne kovanda na compte moko boye oyo ekosungaka na ka ya liwa parce que toza batu to souhaitera liwate metango ezoya ekozala bien oza deja na mbongo na yo wana eza wana pona kosunga deja na ba funeraille na kokunda na kosomba ba cercueil na kosala ba dépenses o ka biso moko to yebi ba dépenses nini to sala ka tango to kufaka pona to mona pasite po to tika bande kona biso na pasite to tika ba bana na biso na ba pasite to tika peut-être mobali otiki mwasi na banyongo otiki mwasi akota banyongo otiki mwasi sala boye pona kaka bakunda yo alors mais soko sali assurance vie na eza lokolo zo bomba deja mbongo na yo ke un jour soko za susu na mokili o te batu batika la komona pasite banyo kwa matemba la moko bakokene ba débloquer monta moko boye oyo otika ke mbongo oyo bo sale la ngango boye bo kunanga boye bo sala boye eza pe honneur bande konanga okufi na mbongo no moko basali makamu nyoso bazana besoin cotisation te tolobite ke cotisation eza mabe ko sala mutu cotisation to komema cotisation na matanga eza mabete mais eza kapenza ekozala bien vraiment tosa to meka pe ko évoluer to meka pe ko changer na communauté na biso donc tosa la kape makamu susu poto umeli pe na bapoto hein to umeli na bapoto mentalité na biso pe se changer mon mke assurance vie ekozala ke batu ba yakate ke botie kaeka na mesa boko mo obligé batu ba pesa ba mbongo po ba kunda yo yes ba ko pesa est-ce que ba kunda on en heure wana et vous allez te mais alors que ceux qui mon on a ali moi 20,000 ans ils a déjà ebi déjà ke 20,000 nga onatiki
Boku nanga na honneur, boku nanga boe, boku nanga boe, boku nanga boe. Omo la pena ke, ba tika li peko sale lango. Mbongo msus peko kyo tika la, otike li ango bana, otike li ango mamato, mamo otike li papa. Omo la pena ke, malgré ma tang ezali, malgré bunto akufi pa si wana men, boza deja na mo assurance mongo ke, ah, kote ya mbongo toza vraiment sorted. Don toza na probleme kuna kutute paske, papa to maman otika la ki ko sala assurance vie. Bisonyo so nan to sali a mote, mais to 2021 makambo ezo le kana monde komi ko la musa biso efongoli biso misu. Don toza na besoin biso tu. Nangai na bino. Nazo senga bino na bolingo ya nkolo, na bolingo nzambe vraiment. To sunga, to sala eloko o, to sala assurance vie. Eza très important bande konanga. Eza très important. S'il vous plaît, tout dépasse à la bambou, on a ma camoué belé, tout dépasse à la bambou, on a bilamba. Mais si vous avez un fi bilamba, on a un kunda ote. Nini ba sapato, on a un tozana, on a un kunda bisote, ba sac, ba montre, bilou, on a un dépasse à la kunda bisote. Mais si vous bon bimbon, on moko quelque part. Hein? Oh, et tozo le bel a toujours life insurance. So imbon, on a un zali. Okufi. O mona teke, osungi libota, osungi fami, osungi bandeko batikali. Oleke, kaka tout le temps, kaka to tchaka bakae, to benga, to saka ba fundraise, to sala kasoki nde nini. Hein? Please bandeko nanga to telema, to telema, to telema, mukile zote ya biso makamo ebele. Tala nen tozo kufa na community. Na ebite ba o ba kufi soki, ba sala ki pe ba life insurance ango. So ba sala ki ango nzamba pambula, nzamba pena continue mo pambula. Ba o ba si ba sali, please, bo continue na ngo bo tika te. Na lingi bino mingi, ezanga ndeko na bino Claudia Kiaku, bo sabone na chaîne oyo. Bo s'abonner na chaîne oyo penza chaîne oyo to yaka kolobela kaka makambu ya n'importe quoi te donc nanita ma vie ta chaîne to yaka kolobela likambu oyo eza important pour na vie ya mutu donc na lingi bino mingi bo sala oyo to zo senga bino to obligé na biso bino te mais so bomoni ke bo sala ngo po sala nga eza penza to sala ngo nanga na bino nga mo pe na zo sala ngo eh nazo sala mo nazo luka deja ba contact ni na osala mo nazo sala mo parce que nazo na posa te un jour na kufa na tiki la ba na nga charge eh na lingi bino mingi bo continue ko s'abonner bo like ka ba video ba commentaire na bino sala ra bien donc nzamba lola apambola bino apambola bino tokutani lisusu na video ya mbala sima bisous inauguration ya koma UK collaboration to sakuluka solution katapone integration.